Na commune ya Ndjili quartier 3 ndenge bozali komona bilili bandeko na biso oyo ba couple oyo selon population bazali bakuluna babotolaki ndeko oyo biloko na ngonga ya 20 heures kasi ntango akimi mbango na la police pendant que ye azokima alors que la police mosala kitoko bazalaki na patrouille bakwei na bango ntango aye mpo akutana na bango afunda amoni deja si batiaki bandeko maboko fausse affaire. Tovandi kaka boye tomona kaka bakuluna mwasi na mobali, mwasi na mobali. Sikoyo couple moko bawutaki na bango dai, mobali alobi na mwasi: "Yo sika na ebembe olala awa lokola matanga mbula ezali." Mwasi alobi: "Te, ngai na kotikala ngai to tokende kaka na ndako." Babandi kokende, babandi kokende, bakomi kota mobi, bamona kaka deux personnes babimeli ye, mwana moko boye ya moke na jeune moko boye, elongi ebeba na bacicatrice na lisu moko. Mbala moko sikoyo babimi noko wana, babi na noko wana: "Pesa biso mbongo." Abi: "Na mbongo te, nawuti ebembe, pesa bapareil." Baboyi appareil, bazwi machette, bapiakuli ye na mutu na ndenge ya nsima. Sikoyo bamama bele wana zaka na bamitekilaki te. Mbala moko sikoyo ale bamama babele: "Bobime au secours, bakobama moninga na bino kuna, bobime." Le babimi ale bazwi sikoyo mwasi na mobali wana ya kuluna, bakangi bango, bayekele bango na suicide oyo 18 personnes na bamoto baya kobomona so babeta ye kaka na mabanga. Tozomona lesi koto na quartier 3, botina colonel aya koto na bino, aya bokangi bango, botiki bango, bosala eloko te. Tozomona lesi kokata so basaki. Omona quartier 3 awa, tolembi bakuluna. Des fois awa bauti kokotela mama mo awa, baviole mama, tolembi bango. Tolingi ete bato so tokangi bango, babomaka bango. Tolingi na biso suki bapolisi bakendaka bango, bakangi bango. Oui, esambula bazokanga bato, deux personnes moko. Tozoka ipa so akanga bango so ba une heure des nde naza mwasi na mobali bavai na mobi. Soki bakaler moto auta matanga, moto azonga, baboteli telefone na bapareil nyonso, babotoli. Ntango azonga ebembe aye a bayesi te ya kotika plainte opesa aye apesi plainte, toye pa ye akuta na bango mpe bakanga bango. Yango aye mbala moko a baboti bango, bakangi bango. Elona naloba ko tobaye biso kaka, biso tobanda kosala banyama. Soki biso tobomi bango, ekomi droit de l'homme na biso, biso mpuna biso bamaltraitaka biso. Droit de l'homme eza te. Ndenge bakei na bango wana, tokomona bango kaka libanda. Tobaye bango, papa e mobali moyibi, mwasi moyibi, eza couple na bango, bazwa bango mibale wana, couple kulunaise, tolemba bango.